commencement, était la parole, Christ. Radio, parole vie. La radio qui la donne radio la vie qui donne à travers la parole. Shalom, chers auditeurs, auditrices, y a Radio Shalom, Parole Vie. Tika Yesu Masi à Nazareth, asala biso nyonso bolamu. Nzamba solo pa bomoy. Nzamba kondima, le chef et le consommateur de la foi. Nzamba tata na biso, le révérend Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi. Tika Yesu Masi à asala biso nyonso bolamu. Amen. Nzamba lola a sepeli lisusu tokuta na biso mokona lelo na ensenima na biso oyo wapi ebandaki deja depuis mardi elongo na notre papa pasteur Herbie Bisiamu oyo wapi a introduisaki mama na likambo oto zolobela second chance et par la grâce de Dieu tozalaki béni mokona lobi koyoka ensenima epa ya papa na biso pasteur Ezekiel oyo wapi azali tata po na biso kuna bazo travailler na CFC na biso ya Luanda elongo na pasteur Louyeye Pedro nzamba lola a sala biso bolamu je sais que par la grâce de Dieu tozala ki béni na enseignement oyo wapi l'homme de Dieu a pambola ki biso nzamba lola sala biso bolamu tozo sambela nzambe na tina ete to continuer enseignement na biso oyo wapi tobandaki depuis mokolo na mardi tobondeli Yesu Masi ya Nazareth Seigneur Jésus-Christ de Nazareth nzamba solo pa bomoy nzambe moko to salelaka nzambo to sangsaka yo na maite na mungu te na mafuta te Seigneur ba mama ba papa ba kati pungi Seigneur notre Dieu na tina ete yawe nzamba bomoy ba somba te ba teka te me kasi ba yo kama loba na yo. Car il est écrit, mon peuple sera enseigné par moi-même. Seigneur, aux huit décisions, il y a qu'enseigné peuple na yo. Parce que peuple est bon, parce que il y a un zamba bon mot, Yesu Masi à Nazareth, bazanga ki boyebi. Tikata oyepe sameli biso, to tiki yango na saloboko na yo, na kombo na yo Yesu Masi à Nazareth, de to sambela ki na kondima. Loko la bana tata moko, Yesu Masi à Nazareth, de to tato li to lobi. Amen. Que Dieu vous bénisse, nzamba salabino bolamu. Tous en un grand thème na biso o wapi basala nzambe baleka ki ba papa baleka ki e ba fongolela ki biso mama na likambo na biso o ezali bongo intitulé seconde chance. Bien-aimé dans le Seigneur, vous savez ton bazolo ba seconde chance. Et lo kezo simbanga na kata thème oyo ya liboso ezali second. Quand on parle de second, ya ya na français so balobi second, c'est que ya liboso ezalaki et oyo eye eza yami balé pe ya souka. Donc ce que ton balobi second, c'est que troisième exalaté. Ya seconde chance. Toka ki bien aimé dans le Seigneur. Na lecture na biso batangela ki biso na texte de base na biso. O eza bongo na Luc chapitre 13 de 6e verset ki non na 9e verset. Toka ki nini o wapi. Nzamba lobela ki biso na lisese oyo Christ azo pesa ya mokolo elanga. Christ alobi boye abi mokolo bilanga moko azalaki na elanga na ye me elanga yango esali ke nzete si ekoli elanga na ye il a fallu deja na ta oyo si esalaki par rapport a dire nango il a fallu elanga wana e produit il a fallu nzete wana ya fig e pesa deja ba mbuma nango. Bible lobi pendant 3 ans azo expliquer pendant 3 ans azo kende azo zonga a trouver ka fruit na nzete wana. Bien-aimé dans le Seigneur, pendant 3 ans, vous savez bien-aimé, 3 ans est à 3 jours te yaya. Permettre nga papa maman, cher auditeur auditrice, 3 ans est à 3 mois te, est à 3 semaines te. 3 ans. Donc de janvier à décembre, une année. Maintenant, multiplié par 3. Or, une année est égale à 365 jours. Maintenant, 365 jours, multiplié en fois 3. Donc, mon colombi langa bien aimé dans le Seigneur, abandaki ko s'attendre que abouka mbouma nanzete na ye, o wapi ya lonaki. De même aussi bien aimé dans le Seigneur, moutou nyo son avis,
tangu asala ka likambu, likambu nyoso muta sala ka na vie, azela ka résultat. Munoza zela ka résultat yaya. De même aussi bien aimé dans le Seigneur, nengo zo bimatongo zo katapongi, ozo kende kayu. Nengo zo katabapongi na yo bien aimé dans le Seigneur, ozo kende musala. Okati to sala ka bongo pourquoi? To sala ka nyoso wana eza ba sacrifice auto témoignaka, ba sacrifice auto sala ka parce que to ebike na sima ba sacrifice oyoyo, eza na mbano moko fo biso to bénéficier. Mutu moko bien aimé dans le Seigneur, oh plutôt akendaka musala. Asali 3 ans na musala yaya azwa salaire te. Comment on survivre? Fafuta ndaku. Fafuta classe abana. Maladi pa bane koya. Kolata komela fafuta fartira mai. Ba besoin na ye nyoso koza nango yaya. Même mutu azo kene musala azo gagner te. Yaya on vivre comment? Na tsolo ba mukolo elanga tanga lona kinzete na ye aiba kike nzeto ndenge na loni nzeto na loni yango te kaka pesa na décoration ho na lona kinzeto te eza la fleur na lupangu na lona kyango pe botela ngambuma eza lokola ndeko moko azolanda biso abala ki mwasi na ete po asala décoration pene na ye abala ki mwasi te po asala décoration na ndaku na ye mais abala ki mwasi na likanisike basa la foyer na bango mais azo réalisé depuis moi sa kota na ndaku yaya mwana zoyate oui quelque part yaya mwana aza fruit oyo wapi moi sina mobali ba rekoltaka par rapport ya bolingo na bango ya union na bango na linga na loba basa tandaka peke ninge to balani bo lobi to bota pe bana na biso ninge to lobaka ba mama ba boti biso ba papa ba boti biso ba loba ki nini ana boti bana nanga polo bi bango pe ba sunganga nenge pe yaya obala ki mwasi na yo na likanisi ke po sala foyer bobota bana po bana wana pe lobi nenge to lobaka bana baza avenir ya lobi mais bozo réaliser pour certaines personnes ça fait 5 ans ça fait 10 ans moi je sais bien aimé dans le Seigneur il y a même des gens o baza pe na 30 ans de mariage mwana zate donc nenge mona mukolo elanga asala ki nyoso kwa ki osala pona bilanga na ye apesa ki mbongo o kwa ki ko pesa e pa ya ba jardinier ba sala musala na kati elanga ba longola ba matiti mabe ba arroser ba veye likolo nango ba sali nyoso ba kwa ki osala mais a réaliser que elanga na ye nzete na ya figi e bota mbuma te bien aimé dans le Seigneur. Et tant qu'on remarque que nous étions au bout d'amboumate, tant qu'on aille, aïe, si vignerons à l'obi, au monde nous étions au yo, et ça qu'on occupait ma belle inutilement. Mon colobi langa l'obi boyaya, abin nous étions au utilité dans nos alis soutés. Parce que, à mon que nous étions au, et j'ai déjà tant, et j'ai produit dans nos têtes, à mon soutien dans nos têtes. Ben, mais ton obi quand on qui les a, mon qui l'a ben intérêt, yaya. Omoni ba te belé même na ba famille na bango ba koma lokola biloko ezanga tina ba te belé na ba famille na bango yaya ba koma inutile a koma inutile pourquoi parce que yaya des fois na age o yaza nango des fois nenge ba to manai ko s'attendre na famille po na ye eza o ba mona te pai na ye mokolo bilanga zala ki déçu azala ki déçu po na nzete yande na so te yawa. Chers auditeurs, auditrices à Radio Parole Vie, des fois famille na yo bazad dessus. Des fois mon bal azad dessus. Des fois même moi si azad dessus. Pourquoi? Parce que à satanda kité à mon amakambo so mon n'est pas mon bal inaye. Et ben ça na ba tebele, ton bazala ki na na fiançaille na bango. Mon bal azaki na forme moko. Mais depuis kaka basala mariage, depuis kaka koma ko vande sika mon na moisi. Yaya. Libala il fallait aller sika ya adoration mais libala commande ndako ya intercession kolela na kolela moi ça ça déci pourquoi à satanda ki na makambote mibali pe baza déci pourquoi à satanda ki na makamboyote et pas moi sinaye nenga bando mona moi sinaye ayebake nenga to bala na kabo to bota bana et ça pe na batebele aza déci le long na vie pourquoi parce que ayebaka kake nenga comme en Europe en sunga famille. Mais azo réalisé le lot depuis comment en Europe. A calculer qui non n'a quitté en Europe, n'a kende Amérique, te son a komi kuna na États-Unis, nenge na ko cascader na ba fort na salaka. Na sala en sorte que na longola ta mwana moko pe na famille, na mema e patana mikila poto awa.
mais des fois ba calcul on de quoi ça là qui ezo perturbé o ya zo kuta nango ezo kokana te na ba calcul o ya ça là qui ya nanga na ebisa yo na memelo bonne nouvelle mo na ebisa yo ya ça n'est pas héros aux amis aux landa biso ya ya c'est vrai nenge yo kanisa qui ezo nenge produite nenge yo satanda qui ezo nenge makambo sala melite. Et ça kamoko na mukolo bilanga lobi nzeto esa su utilité esengeli bakatango mukolo bilanga pesi ordre albi bokatango na moni soutina na ngote yaya bate bele ba mona soutina na yote parce que ba mona yo on est locomoto contribuer na famille okoma inutile na baleki ba koma dominer yo pourquoi baleki ba dominer yo parce que baleki wana ba ole sanda pourquoi ba leki ba komo dominer yo parce que ba leki wana kutu ba osunga papa ba osunga mama mais mama na papa ba otala ni ba loba yo kutu yaya liboso yo mukolo eloko ni na malongo sala kana famille yaya tika na ebisa yo soki batamokili esi ba decida ki soki batamokili yaya ba koma e komona yo inutile tika nga na ebisa yo eya na nzambe moko soki batu ba moni yo inutile eya na nzambe moko yaya osomona yo utile c'est Jésus-Christ de Nazareth amen yo ka jo ba lobi boye Job chapitre 14 verset 7 bibezwe bisabiso natangi na komwa Yesu Masia un arbre a de l'espérance quand on le coupe il repousse il produit encore des rejetons quand sa racine a vieilli dans la terre ho yoka mamuni Job alobi a omoni nzete nzete ezalaka na elikia atabakati yango yoka landa pensa Job. Mais ce qui kakaba pikoli misisa na ngote ya yanze to ne kobota haleluya on ngana bisande komoko ngana bisande komoko ya ya batu bakata ona nute ngana fortifier couple moko ya depuis bobala ni mwana zo ya tie ya bokabona te na bonde bino na komba Yesu Masia Nazareth kote kuna vinero asali intercesseur lobi pardon permettre nga inane na tsana no mwa fime pene nango abi permettre nga na timu na mwa libulu na an entretenir ango encore abi totala na avenir c'est que j'aime abi totala na avenir soke ko botate soke boti te wana neto ko katango soke boti c'est que moye ba katango ezate ya ya avenir ezalaka na vie ya mutu ya ngona ebisa ka bana na nzambe ya ya so moni mutu na balabala de fo moni mutu azo kelela na nzela ya ko seka ete ya ko seka ete même ba voisin na yo wana même ba ndeko za na bango pene bien aimé dans le Seigneur omoni azana lamba mala mute omoni de fois na nda kwa mala mute ko fanda de fois bien aimé famille na bango bata na mutu abimisa mutu te ya ko seka bango te parce que avenir ezaka liboso mutu nyoso omoni nzambe nenga kela biso batu atabiso misu liboso monoko liboso nenga tabiso boye mutu azonga asimate via mutu kenda liboso pona ko tali sake via mutu nyoso nenge nzamba kela mutu via mutu nyoso et dépendant na passé na été yaya via mutu etala ka présenter mais via mutu et dépendant na futur ezali boso na ye tout homme na mokili yaya za na futur na ye tout homme na mokili yaya azana avenir na ye yaya to ebi nanu te mukolo vinero lobi pardon to katate total nanu na avenir c'est que j'aime et pas vinero ezaki foi c'est que j'aime et pas ya vinero ezaki conviction ozaki nango abitala tikanga na sana musala tikanga na tsana no fime soki na avenir ebotite wana to kokata donc c'est que vinero ayeba kike musala o ya ko sala par rapport ya domaine na bango ayebike soki atse fime entretenir nzete o ya figi anzete ko bota onanga na bisa mona notre père moko nanga na bisa auditeur auditrice moko ya radio parole vie pasola na biso na moment o bien aimé dans le Seigneur ya il y a des choses osoto saliango yaya osoto saliango soki na passé na biso to zwa ke lo côté soki yaya nzete si ekola ki déjà et produisa ki té na na bisa mona nzambe moko il y a des choses soto saliango yaya oh we ko sala ke na avenir to botambuma par la grâce de Dieu je sais que lobi samedi na prière na biso samedi yaya to bonde la nzambe nabike par la grâce de lobi samedi to bonde la nzambe ya yoka eloko ngo nini eloko ngo nini oye ko sala ke na avenir na yo obota mbuma obita ngo obota mbuma batebele ba okamwa he batebele ba okamwa yaya na ebike ndingo sa wana belle famille na yo belle famille ba loba loba belle famille ba bitina no eza nini oliaka mbonga mwana banga mobali pamba na ebike baba ninga no ba collègue no ba so seka ba bitala ye wana eloko ezanga tina
Il y a malade wana ndenge ya kabla yo, batu bayika déjà c'est silipo na yo. Mais bien aimé dans le Seigneur, il y en a eloko mo soto sali. Eloko na soto sali yango yaya, yango ko sala ke batu babanguna na biso bakamwa. Yango eko changer langage babanguna na biso. Eloko ngwe zani la prière. Oh! Yaya prière et bon la ba situation. Échange à kabadoné. Yango lobby samedi na ngolo Yesu Masia Nazareth, na zone di malosamba samedi à lobby. Nous avons salé quelque chose dans la vie à moi, à notre Père Moko. Nous avons salé quelque chose dans la vie, il y a auditeur, il y a auditrice Moko, il y a radio parole vie. Il y a un assemblée sous Massi à Nazareth. Nous avons déclaré déjà pour nous. Nous avons déclaré pour nous au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yaya obota mbuma. Na bi obota mbuma na komba Yesu Masi ya Nazareth. Yaya obota mbuma. Kaba to bana ko seko ba ba betelo maboko. Kaba to babaki obota rate ba mona mwana na yo. Kaba to babaki yo bala rate ba mona libala na yo. Tika Yesu Masi ya Nazareth. Asala bino bolamu. Amen. Zabaka ni sabino. Yaya tozo kuta na lobby na samedi na biso ya losambo. Tika bolamu pe ngolu ya Yesu Masi ya Nazareth. Ebi la biso na mabota na biso. Tika nzamba lola apambola bino ezala kingai pasteur JV mwana ya tata na biso Jean-Paul Mayata pasteur de la foi tika Yesu Masia asala biso bolamu olingo contacte biso en direct ya radio parole vie obengi biso na plus 243 89 75 70 917 tika Yesu Masia asala bino bolamu nzamba pambola équipe mwa ya radio parole vie nzamba pambola notre bien-aimé frère Chris, DG Enoch, Nzamba Sale Bolamu, Nzamba Pambola Peli Susu, notre papa Oya Swami Bungo, na sima ya kamera, papa Nabiso Nataki Futa, Nzamba Lola, Asala Biso Bolamu. Ciao, amen, ciao. Amen, amen. Au commencement, et la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ, et Christ, radio, radio, parole vie, la radio, qui donne la vie, à travers la parole, la parole.